Makambo neti ya Héritier, Héritier faut respecter bamakambo na alobaka na sens nazwango na angle nini. Nga na mutu oyo bayoutubeur bakozala lisu pembeni nanga te. Bato ya mafinga, ntango loya bato ya mafinga, amonaki ke babiso atraita bayoutubeur na biso nyonso na kati baingrat, bato ba double discours. Or que il faut tala ke mutu nyonso amutu double discours te, mutu nyonso amelaka bombe te. Ozo comprendre? C'est-à-dire? Tozomonaka, omoni bato bayaka na ingratitude vis-à-vis ya bamusicien. Eza bato oyo baza alingi oyo ya solo te, mais mpona amoni ke gagne pain na ye eza na ligne na yo, akosala nyonso akosala. Mais lelo Héritier abosani maloba alobaka, amemi Manike malgré visa eza nango ya Fally, parce que Fally mais visa eza ya nini? Baloba visa Manike badésactive. Te, Fally arépondre dia na bémission abike moyen kodésactive visa eza, mais visa eza mosala makasi. Parce que ya baprocédure. Donc Manike de John naki ebongaki na visa ya Fally Ipupa. Billet kasi ezaka nde bamato. Yazwaka 5 ans, 4 ans. Manike azwa 5 ans. 5 ans. Mais awanga nango mpe. Alobaka nini? 5 ans ozala mpe ndenge te, baraison ezala fofana noka soki 3 mois na mikili. Te, mais faut kende ntango, parce que eza bavisa moko ya bato baza crédible, neti bavisa Fally. Il faut kei, ozongi, okei, ozongi, soki okende sikoyo obika bato bakei turo, baumeli to baumeli te? Baumeli makasi te. Baketi na baitalie kutu, c'est que visa wana eza na crédibilité moko ya makasi. Ozo comprendre? Bakende ti Italie. Donc likambo neti ya Manike, bato batika kopesa yango ampleur e ezoswa mpe motu te. Héritier ya motu na tembe, mais esopi ye. Ah bon? Esopi ye parce que ye amemi motu na visa ya motu mosusu. Ebon so ebiya azwaki yango na bamatolo na ye, ye ake kaka na délégation na yo, oyokisa nani mpasi? Ayokisi motu mpasi te. Donc Manike de John ake na visa. Jour Manike ya kofinga, ebongo eza ya nani na passeport na ye? Mundele amoni yo na visa, obeta visa mosusu ndenge nini? Changer passeport te. Moto ya mi ange mi démon, moto ya retirada, Chemin de la Gloire ebénéficie nango te. So il faut kotuna Héritier ye moko, efa mitala nani ye moko nini esala bongo. Comment akomikitisa neti ntina niveau wana mpo prouve kisi njoka, oprouve ata Fally te, oprouve ata Ferre te, oprouve kisi njoka? Non, Héritier afinga na leader moko te ya bagrand, mais Ferre afinga bagrand de Héritier aza na bénédiction ya bagrand, babenge dernier fils ana akoki osalela ora te. Abandi biboya boya, ekitisaka. Luka stratégie nini? Héritier aza artiste, abanda oprouve te. Mutu na tembe, prouve na ndule ndenge oza oprouve. Héritier abangisa baleader ebele, soki amiyebaka te, soki bato ebele bakokoma comprendre ye, bakomona ani sans charisme. Charisme eza important na ndule soki oza leader, ozodirige bato. Tala parking ya Héritier, tala parking ya Ferre, omona keno epa Héritier bamusicien bavivaka bien. Soki na orchestre Héritier, bamusicien bakokabela bango, mais soki epa Ferre, baobeto matolo. Ah bon? Oh. Oh, tika boye. Nabetelo baréalité. Ah bon? Tala parking. Donc soki epa Ferre Gola, bamusicien babeto matolo. Ata safa baopia yo te. Ah. Soki ezala bon mponi babetelaka bango matolo na podium. Malgré bauti bapoto wana. Babete baeloko te, papa. Poto eza nini? Poto eza quand même eloko econtribuaka na carrière. Econtribuaka na biso mpe bajournaliste, econtribuaka makasi. Mpe totiena na part ya bamusicien. Mais yango wana soko priorité te. Soki otyeka na ye mpo na poto, soki okoki otikala nde bamisu bakomisi poto cimetière ya bamusicien. Donc yango wana bamusicien oyo bakendaka bazongaka, tala ndenge bavivaka na bamission bawutaka baye oyo avandaka na poto, akoya boye, asisi mpe émission, akabeli eloko te. Mais so asa émission na boloke, Fally ezala mayele yudasa, omoni ke identité abeti bor ezalaki nzoka prophétie. Tomoni kaya yo osali mission na identité, okabeli $20, $50. Napesa avis na nga, eza actualité te. Omoni, est ce que Héritier asa créé eloko boye ekangi mpe kini bato balobela? À part depuis, tala video ya sextape Héritier na lelo, est ce que Héritier acréa liso eloko nini oyo elobisa mokili? To sevale bafase te, tokosa mpe bamokili te. Asalanga actualité te. Te, acréé base. Héritier abeta banda bamina bimisa baalbum. Album peut-être oyo asali neti araté eza Chemin de la Gloire, mais baalbum neti abimisa, beta, abeta, abetaka banzembo na bien. Lelo na baffle, Héritier azobeta plus que Ferre. Tokosevale bafase te. Ah bon? Parce que akomaka batexte bien. Ferre déjà, ntango moto abimisa 41 chanson, mibale kaka ezoyokana, seka azwi. So mwana no ake classe, ayeli yo 2% sur 100%, azwi déjà. Sikoyo moto abimisa 50 50 nzembo, mibale ezobeta. Formule 733, Héritier. Ya banzembu. Héritier akomi focus na kokluka, akoma plus youtubeur que musicien. Ah bon? Héritier akomi wanta na balive ya TikTok ya bajournaliste ya mafinga oyo alobaki alingaka monde wana te. Sele oyo apesi conseil, so ele oyo abimi moto mabe. Héritier, ntango azota vrai na ligne na ye, banzembu na ye kaka, makambo na ye kaka, album na ye, Héritier aza kobeta te. Est ce que Héritier aza na besoin manike bi ya koprouver kaka? Héritier aya deya na ligne na ye, bato balingelaka ye. Héritier atikela bato balingaka biloko ya bapolémique. Est ce que oyebika eloko esilisa Fabregas eza polémique? Est ce que oyebika eloko esilisa Bina File eza polémique? Na koboya biboyaboya o na batembe ya buzoba nde biloko esilisi babina File, baFabregas, baibrator, biboyaboya. Nasalelo liste na bango, bato ya biboyaboya, barobino Mundibu, biboyaboya oyo, biboyaboya, biboyaboya oyo nano okomi te na musicien oyo atie libaya, oyo abeta na peme, oyo nani komona ezali nani, musicien moko boye alemba boye, atie bayebisi kaka mwana alemba. Talaka, nayebi no nkombo na ye te. Omoni mpani okomi no te, me bobeti nzembo moko. Osololaka bien, Jésus, osololaka bien, Jésus, osololaka bien, Jésus, osololaka bien, Jésus. Ozali oyo nga naluka kala, nakokila. Un grand merci na bino bato tout bolanda biso partout dans le monde na Concept TAC TV, votre chaîne d'actualité avec Alex Manu, mwana Moulouba, les Benjamin de la presse, mwana ba mama. Autrement dit, mon Nzambe le vôtre. Un grand merci na bino d'encouragement. Merci infiniment à maman fille. Maman Masolo ya Papa Das Milando, big dédicace à toi, le seul et unique président du peuple, président Jacques. Azotala biso, merci à mon vieux Patrick Trifazé, courant ya Chine. Boutique Dame Bijou Molato, na Kanda Kanda AD, c'est Kassavougou, référence ex-Lambert de Paris. Un grand merci à toi aussi, Frida Ouz, l'assistance, merci à Batutu. Nde na tag bocomprendre toza na epesi solo, donc lokola elumbi, il faut toluka ye, toluka mpenza epesi solo lokola elumbi mpenza na oluka so na même langage na moto na nsima bilili afungolanga, nazwaka invité na nga. Bonjour. Alex Ngandu. Bonne santé. Voilà, ba maman le Benjamin. En forme. De la presse. Oui, naza en forme. Nga oyebi ke nabungaki, oyebi raison. Nde ba pirate nga chaîne, mais nazongi bo ba stress wana. Ndomona naza kotravailler te, mais c'est bon, déjà nazongi, déjà chaîne mosusu déjà nasalaki Chris Banews epesi solo, bawarrior basabone na désordre. Chris Banews epesi solo. Ouais. No bawarrior basabone kuna lisusu, basabone lisusu, bakomika Chris Banews epesi solo, sabone biso tosesoutenaka biso na bawarrior to anet bafimere na bato batumbako, donc totikanaka te, donc c'est un peu ça. Mais quand olobaki déjà toluka soki pene lumbi loko elumbi yango vraiment na bina loko tomoni atterrissage forcé Héritier Watanabe avec Manick de John oyo bawario babanda olobaki Manick de John esili mpo na ye badésactive visa, ezopesa mo makelele. Lelo tomoni Manick de John en direct de Paris avec Héritier Watanabe, moto na tembe. Nayebi toki oloba nini. Voilà, yango ezalaki mpe actualité. Mais neti est ce que so omoni Héritier acréé actualité à part ya ndenge sextape ne ebimaka, asenga mpe pardon te na kasi natuni yo, so omoni Héritier acréé déjà actualité nini openda kini batikali baolobela yango acréé actualité? Yo nde moto oye kotuna nga question, napesa avis na nga, eza actualité te. Omoni, est ce que Héritier asa créé eloko boye ekangi mpe kini bato baolobela à part depuis tala video ya sextape Héritier na lelo? Est ce que Héritier acréé liso eloko nini oyo elobisa mokili? To sevale bafase te, tokosa mpe mokili te. Asalanga actualité te. Ta créé buzz, Héritier abeta banda bamina bibisa baalbum. Album peut-être oyo asali neti araté eza Chemin de la gloire, mais baalbum neti abimisa, beta, abeta, abeta banzembo na bien. Lelo na baffle, Héritier azobeta plus que Ferre, tokosevale bafase te. Ah bon? Parce que akomaka batexte bien. Ferre déjà ntango moto abimisa 41 chanson, mibale kaka ezoyokana, seke azwi so mwana no ake classe, ayeli yo 2% sur 100%, azwi déjà. Sikoyo moto abimisa 50 50 nzembo, mibale ezobeta po formule 733 chanson nyonso bato bayebi yango. Ferre abimisa 50 chansons. Oyo liboso nayebi te soki ezalaki combien, oyo mibale 41. Oyo badouble to, oyo eza kaka double to na seconde chance moto ebeta. Non, eza omoni makambo neti ya Héritier. Héritier faut respecter bamakambo na alobaka na sens nini, nazwango na angle nini. Nga na mutu oyo ba youtubeur bakozala lisusu pembeni na nga te, bato ya mafinga. Ntango loya bato ya mafinga, amonaki ke babiso atraita ba youtubeur na biso nyonso na kati ba ingrat, bato ba double discours. Or que il faut tala ke mutu nyonso amutu double discours te, mutu nyonso amelaka bombe te. Ozo comprendre? C'est-à-dire? Tozomonaka, omoni bato bayaka na ingratitude vis-à-vis ya ba musicien, eza bato oyo baza alingi oyo ya solo te, mais mpona amoni ke gagne pain na ye eza na ligne na yo, akosala nyonso akosala. Mais lelo Héritier abosani maloba alobaka, amemi Manike malgré visa eza nango ya Fally, parce que Fally mais visa eza ya baloba visa Manike ba désactiver. Te, Fally arépondre dia na ba émission abike moyen ko désactiver visa eza, mais visa eza mosala makasi parce que ya procédure. Donc Manike de John nake bongo na visa ya Fally Ipupa. Billet kasi ezaka nde bamato. Yazwaka 5 ans, 4 ans. Manike azwa 5 ans. 5 ans. Mais awanga nango mpe. Alobaka nini? 5 ans ozala mpe ndenge te, ba raison ezala nzoi fofana noka soki 3 mois na mikili. Te, mais faut kende ntango, parce que eza bavisa moko ya bato baza crédible neti bavisa Fally. Il faut kei, ozongi, okei, ozongi, soki okende sikoyo obika bato bakei tour baumeli to baumeli te. Baumeli makasi te. Baketi na baitalie kutu, c'est que visa wana eza na crédibilité moko ya makasi. Ozo comprendre? Bakende ti Italie. Donc likambo neti ya Manike, bato batika kopesa yango ampleur, ezoswa mpe motu te. Héritier ya motu na tembe, mais esopi ye. Ah bon? Esopi ye parce que ye amemi motu na visa ya motu mosusu. Ebonso so ebiya azwaki yango na bamatolo na ye, ye ake kaka na délégation na yo, oyokisa nani mpasi? Ayokisi motu mpasi te. Donc Manick de John aki na visa. Jour Manick ya kofinga ya Fally, ebongo eza ya nani na passeport na? Est ce mundele amoni yo na visa, obeta visa mosusu ndenge nini? A changer passeport te. Te, akochange yango mpona nini? Elongi ya Manike, mbongo akoka kochange passeport, asomba yango bombe te. Kaka eza visa comme eza ya Fabregas. Fabregas azali capable ya kopesa visa, parce que lelo le seul musicien oyo toyebi ke aza capable ya kopesa moto atravaille na orchestre na ye te, oyo aza musicien te, eza kaka Fally. Frida ozali kotela biso, ozo comprendre? Donc moto oyo toyebi ke lelo akozwa moto moko abetaka na, parce que toyebi Wenge kala baza komema bangulu, bapoint bamema bangulu. Omoni mondele akoma na méfiance ya kopesa biso bavisa, mais lelo Fally na mosala na ye, na savoir na ye, na imposition ndenge aimposa mindele biso, lelo ekomi motu moko ayembaka na orchestre Fally te, pire petit bake na ye na va normal na ndenge teke ya kimoyibi. Omoni mondele alinga Fally mpo aoke na bato na va normal, bake mpe bazongi, bake mpe oyo bakoki kosala mosala oyo mpe bakei, me bake mpe bazongi, oyo bakotikala mpe libela soki eza na makambo, baketi mpe batikali. Mais bayebi ke Fally déjà lelo aza capable, ayeka na banda na terrain Allemagne, yo boya sule mema bango. So biloko wana, ntango Fally aza koluka aimpose bamindele biso, biso toza kobenge complexe, tobenge mawelisa. Ozompana ya Alex Ngambi, parce que lelo eloko wana efuti Fally. Donc bacomparaison mosusu, so bato baoluka batire sérieux pendant ke ye azo plonger. Bato ebele oyo bagrand basali eloko nini? Bagrand basali oyo Fally asali te. Fally ake abeti na province na France, Bordeaux na Lyon, 5 date ebimi lisusu ya province. Ozomona abeti place ya 40 000 place, azongisa musique na 2020 na Accor Arena oyo ezalaki affaire combattre, ezalaki mabe makasi, oyo ezalaki motu nyonso lelo aza kobanga kobeta na poto. Oyebi affaire combattant ndenge ezalaki, bato bamonelaki bakermesse, bamonelaki baterrasse, bakoma kobeta ntina baconcert ba 100 $. Mais Fally impose, abeti concert, mundele amoni ke Fally azokotisela ye mbongo, atieli ye biloko ya minene oyo Fally akota kobeta tous les trois dada: ING Arena, Ovo Arena, Paris La Défense Arena. Nani abeta yango ti lelo lisusu? Mais epesi solo, pardon, nazonga na mwa nzela ya baquestion na bando tuna yo. Bato mosusu balobi Héritier Watanabe asali yango mpo approuve Kisinjora par rapport ya ingratitude oyo ya mosusu Kisinjora alakisa nde bamemaka ye mikili epai Héritier Watanabe pour la première fois, et puis arake pa Fally awanga na poto Héritier Watanabe. Est ce que wana nde priorité ya carrière ya Héritier? Priorité mpenza ya carrière ya Héritier, tala Héritier ya mi ange mi démon, tala Héritier ya retirada na Héritier ya lelo. Yo préféré Héritier nini? Est ce que yango wana? Kasi yango wana par rapport ya kombo, kasi yo tunanga siko question, nga na répondre, parce que natuni yo boyo répondre po yo moto. Nga natuni yo, yo tuni nga so na préféré Héritier, puis on tuni na préféré par rapport ya nini? Faut pesa un critère. Héritier ya banzembo. Héritier akomi focus na kokluka akoma plus youtubeur. Que musicien. Ah bon? Héritier akomomata na balive ya TikTok ya bajournaliste ya mafinga oyo alobaki alingaka monde wana te. Sele oyo apesi conseil, sele oyo abimi moto mabe. Héritier, ntango aza travaille na ligne na ye, banzembu na ye kaka, makambo na ye kaka, album na ye, Héritier aza kobeta te. Est ce que Héritier aza na besoin manike bi ya koprouve kaka? Héritier aya deya na ligne na ye, bato balingelaka ye. Héritier atikela bato balingaka biloko ya bapolémique. Est ce que oyebika eloko esilisa Fabrigas eza polémique? Est ce que oyebika eloko esilisa Bina File eza polémique? Na koboya biboyaboya o na batembe ya buzoba nde biloko esilisi babina File, bafabrigas, baibrator, biboyaboya. Nasalelo liste na bango, bato ya biboyaboya, barobino Mundibu, biboyaboya oyo, biboyaboya, biboyaboya oyo nano okomi te na musicien oyo atie libaya, oyo abeta na peme oyo nani komona ezali nani, musicien moko boye alemba boye, atie bayebisi kaka mwana alemba. Talaka, nayebi no nkombo na ye te. Omoni mpani okomi no te, mais bobeti nzembo moko, oyembi na Kofi, oyembi na otie mamoki, okomi. Non, ce n'est pas ça, nos artistes. Lelo koma tokotikala na musique, totikali kaka Fally, Ferre, Héritier te. Bomitiake, toyaki kotika bango te. Botravaille, omoni koboya otango oyana te, voye mpe na argument. Ambasi abimisi déjà lokotro awa ebeti koma baémission ya Ambasi ezosala bavie koleka banzembo abeti. Papa, il faut kobimela mpe na porte ya monene. Bibo omoni musique, il faut kotambola na droit chemin ndenge Fally aya na droit chemin ti lelo. Album erataka te. Ferre abeti combien d'album erate? Héritier abeti album erate, mais Fally bana kobimisa baalbum liboso Héritier. Soki tokobenga Fally légende te, Alex Ngando okomana koboya. Faut bamusicien na biso, il faut bacomprendre eloko moke: priorité nanga eza nini? Oyembi, bayoki yo. Polémique ezalaka mwa pilipili na ndule. Ocomprendre? Mais yo komikotisa te. Héritier na niveau Héritier, Alex, Héritier ndira omiyeba te na rang ya Héritier. Akomata live, bakale azocritique, bayorobo bazocritique ye mpe aza wana, baotune baquestion live te. Sala émission. Apparemment Héritier azomiyeba te. Héritier, c'est un leader et puis un mot à dire, un leader de un mot à dire na musique ya Congo. Aimposa bato ye, parce que lelo na matière ya baffle, to totie, tolongola basentiment, totie na matière ya baffle, Héritier obeta plus que Ferre. Ah bon? Ferre aza na de nzembo ezobeta na terrain. Double to na seconde chance. Dans la dynastie mobimbaka de nzembo. Siko mwana ayeli yo résultat bongo. Azwi. Héritier nyonso ebeti. Héritier abeta ana 16 chanson na ye, bato bazo se débrouiller pas mal. Mais moto ya mi ange mi démon, moto ya retirada, chemin de la gloire ebénéficie nango te. So il faut kotuna Héritier ye moko, efami tala nanu ye moko nini esala bongo. Comment akomikitisa neti ntina niveau wana mpo prouve kisi njoka, oprouve ata Fally te, oprouve ata Ferre te, oprouve kisi njoka? Non, Héritier afinga na leader moko te ya bagrand, mais Ferre afinga bagrand. De Héritier aza na bénédiction ya bagrand, babenge dernier fils ana akoki kosalela ora te. Abandi biboya boya, ekitisaka. Luka stratégie nini? Héritier aza artiste, abanda oprouve te. Mutu na tembe, prouve na ndule ndenge oza koprouve. Héritier abangisa baleader ebele, soki amiyebaka te. Soki bato ebele bakokoma kocomprendre ye, bakomona ani sans charisme. Charisme eza important na ndule. Soki oza leader, ozodirige bato. Tala parking ya Héritier, tala parking ya Ferre, omona keno epa Héritier bamusicien bavivaka bien. Soki na orchestre Héritier, bamusicien bakokabelo bango, mais soki epa Ferre, baobeto matolo. Ah bon? Oh, tika boye. Nabetelo baréalité. Ah bon? Tala parking. Donc soki epa Ferre Gola, bamusicien babeto matolo. Ata 100 fois baopia te. Ah. Soki eza bon mponi babetelaka bango matolo na podium. Malgré bauti bapoto wana. Babete baeloko te, papa. Poto eza nini? Poto eza quand même eloko econtribuaka na carrière. Econtribuaka na biso mpe bajournaliste, econtribuaka makasi. Te, totiena na part ya bamusicien. Mais yango wana siko priorité te. Soki otyeka na ye mpo na poto, soki okoki otikala nde bamisu bakomisi poto cimetière ya bamusicien. Donc yango wana bamusicien oyo bakendaka bazongaka. Tala ndenge bavivaka na bamission, bawutaka baye avandaka na poto, akoya boye, asisi mpe émission, akabeli eloko te. Mais sosa émission na boloke fale ezala mayele yudasa, omoni ke identité abeti bor ezalaki nzoka prophétie. Tomoni kaya yo osali mission na identité, okabela 20 dollars, 50 dollars. Osali mission na chef atela, okabela o. Comprendre yana biso ke non, priorité eza travail, eza no travail. Ndenge otravaille eza koprouve te, beta nde komema mpo to eza polémique na biso, mais kosala yango na ndenge ya bosali te te. Fale amemi Charlie Prince na poto, akoya mpe komema ye te, sentiment te. Fale, son entourage, c'est quoi? Il est entouré na bato baol apropose mpe eloko, bapesani baidée: okosala yango, me na moment oyo nango te, okosala yango, me na moment oyo nango te. C'est ça. Est ce que Fale amemi Janvier na poto? Est ce que Fale amemi mpe solo na poto? Ayebi ke mpe solo priorité na eza poto nano te. Ocomprendre? Ata nake poto, so nake osala baémission na poto, est ce que comportele Fale, parce qu'il est international, so nasaleli te français moko, asalela émission na plateau, aolobela, atangi mpe babiographie ya Fali. Fali mpe asilisi siko nga na comportele Fali neti nini? So Fali akokabela biso bavisa, soki mpo na mawa te, na motema malamu, apesela biso ngo nini? Tia boye, toza te. Fali ozala Fali te. Asali combien de temps aleka na baémission na biso te? Formule 7 ebeta te, abimisa Formule 7, asali émission te. Alobaka na conférence de presse na ya Stade de Martin, na biso album Formule 7, papa beti, papa esili, aleka na émission te. Troisième année yango tokende, il est bien entouré. Yango wana bi koprouve ya sentiment te, prouve otie. Fali atiaki date a nomisa 207, Fere alingi alanda date, Fali akimi date wana. Bato babi akimi ka Fere. Omoni, concurrence yango eza mpe quand même moyen quelque chose. Ntango akimi date, mais bafani na entouré bi te, il faut tobimisa yango le 26, parce que baobwaka examen d'état jour yango. Ebinisi bato te, parce que mona jour oyo alingaki abimisa, ako étouffe peut-être promotion ya masa na ye Mai Kalambai. Ocomprendre motema malamu artiste aa nango. DCC ebimi, mon cher, est ce que esali déjà une semaine? Le 26 aye journée. Vendredi, hein. Siko lelo toza journée. Lundi. Je crois toyoki ba une semaine na mois du jour moko eleki. Ocomprendre? Parce que tala combien de challenge, combien de vie. Ocomprendre? Parce que Frida Rousse ayebisi, mais ezokende déjà bien. Frida Rousse ayebisika Kristo, Fere abimisaki eloko. Mo déjà na 1 million de vues. Fere. Écologie. Nini? Mais nayoki yango te. Ata bango soki bagolo yango bazosala mpe bachallenge te. Nzembo ebima déjà, clip ndenge yolanda. Te, mais sikoyo ntango ozoyebisa nga 1 million ya eloko déjà ebima, na eloko toyobetela une semaine, seke Fali yango bato babangaki makasi. Alex Kanga, yo oza moto osedocumentaka, eloko esi ebimaki, ocomprendre? Mais na eloko babimisi mpona une semaine, mais eloko na bayoka te, koma na baffle na baTikTok, na Facebook, de ezoyokana makasi na baffle na internet koleka eloko oyo olobi ezala kala. Eloko mpe babimisi clip, seke Fere vide, faluka Nzambe. Donc banzembo Fere ya Dynastie eyokana te. Album à Tour de Babel. Ah. Mais mpesi solo kandi obeti lisolo afali awa, bamessage ezocircule na baréseaux sociaux, affaire annulation ya concert à Stade de Martyr ya Fali Pupa. Et puis ezolobamaka Fali Pupa na avec sa mbongo te na administration ya Stade de Martyr. Te, mais mpona bato balobaki aversa na mbongo te, mais bazwaki réponse na bango epai ye moko Kabulo, et puis bato baconfirmaki, omoni eza na internet akobeta. Mais badrame oyo euti koya koleka, oyo bato basouhaitaki te na concert ya frère Mike Kalambai, un homme de Dieu, azongisaki mpenza Nzambe na stade. Namoni bato babini, bato basepeli. En tout cas Mike, chance, bato balingaki makasi. Et puis alimbisi bato nyonso na oyo batindaka bato bafingele, bafingaka ye, batindakelaki bapikime, bafinga ye. Alobi: "Nalimbisi bato nyonso, nalimbisi mama bana." Mona nde ayambaki bana. Bato bakoloba bongo, oui, ntango moto aza émotion, moto nyonso akoréagir na ndenge na ye sous émotion. Mais ntango bato bakofanda batale, parce que so babi baannuler concert, Fali ozalaka, Fali apete crédibilité na ye te. Mais nayebi ke badongolo miso wana mposa Fali atia liso bar likolo te, parce que ade ya likolo makasi. Ata Fali abeti deux Stade de Martyr te, est ce que yango wana nde esilisa carrière ne? Badisque d'or wana baloba ezonga po Fali azwi disque d'or na baconcert ya libanda, baplan libanda, baplan oyo abeti libanda. C'est-à-dire yango nde priorité ya bawarrior. Soki abeti, eza mpona intérêt na biso. Soki mpe abeti te. Eza mpe mpona intérêt na biso. Tokotourne page, tokei na makambo mosusu, mais tokoluka toyeba raison nini tokobetela te. Mais ere oyo banerfs eza détendu, banerfs ya bato eza deya likolo, donc nakotia mpenza pilipili te na eloko wana, parce que y a des familles oyo baolela sikoyo, baperdre bavie, vie ya débordement, parce que complicité eza nde la police na biso lokoso. Bakonzi ya la police, ntango baotya bapolicier na stade, il faut bango moko mpe balandelaka bapolicier. Ozo comprendre, Alex Ngando? Il faut balandelaka mpe bapolicier. Pourquoi? Parce que bapolicier tozomona policier azosauter mur e moto asauter mur akota stade, policier atelemi wana, afini mbota likaso, asauter mpenza mabende kote moto akufelaka, mpo omona bato baotombola libende boye, baokota. La police etala, policier aza wana mpona kosécuriser. Ntango babengaka bango baagent de l'ordre. Eloni yo moni mabe na concert ya Mike Kalambay? La police kaka. La police kaka. Asali mosala nete. Lelo baclassement esalama, mambo baplein Stade du Martyr, batie Mike Kalambay première position, Werrason deuxième position, Ferre Gola quatrième position, troisième position, Fally Ipupa. Ferre kotia ye te, parce que Ferre batia te. Pourquoi? Te, stade na ye ezalaki ya mbongo te. Mbongo te, c'est-à-dire? Eza yo mona video te, commandant fongola porte soki artiste akoti, bato bamata. Concert ya Ferre ozalaki oye na billet moko, bokokota mpe famille mobimba. Nga nazalaki na stade, tozalaka nao na stade. Ntango na biso kongi nao na nsima, bato batondi te. Ngam nalakisa yo vide obi bord etondi na biso, etala na nsima. Nga nalakisa yo, ozose rappeler jour yango, obisaka na nsima bato basali nde podium ekangi bato ebele, baoboyi, bakimi kovanda na nsima. Ocomprendre? Donc eloko nayebi so kaka na classement bato basali, Ferre ekotya ye te na classement bato basali ya bastade de Martyr. Werra aza troisième. Expliquez biso. Fally premier, Werra deuxième, vous comprenez? Moïse Mbiye troisième. Ozo comprendre, Alex Ngando? Donc na baclassement ya stade, Alex Ngando, namoni oza concentré te na émission. Il faut za concentré, kobangelaka caméra te ekata. Donc na classement ya bastade, Werra aza troisième, Fally premier, Mike Kalambay deuxième, Werra troisième, Moïse Mbiye quatrième.